ce que lingi oyé ko la malamu malamu makambo na nzambe yaka na 3w.tokemalong.com kuno kokuta bato oyo bazali ko sala musala malamu bana na nzambe toza na posa ya batatone mate toza na posa te tolo balobaka mais toza na besoin to kola na makambo na nzambe yango na lobi na yo kokende musikate tokemalongi.com